Munene abima lokola etouffement na kati ya robe. C'est pas possible ah non na nga na yo na yango bako benga etouffement oh my God. Maman nga aza nga na problème nayo te tout ce que je nazo linga nde te esprit oyo eza kati na yo esprit ya destruction yo oyebi ke tu n'es pas contente ya libala ya grace otikala kozala na esengo na ngo te alors ne cree pas de choses okotiseli nga numero moko ya robe je ne savais pas soki eza nani ko cree ba biloko te maman tu peux m'insulter tu peux tout faire mais sauf que ko cree ba biloko te ok arrete naza na temps wana te Hum oza na posa nde o pousser nga ndenge o pousser batu misusu po ba decrire grace c'est ce que tu veux okoya bozo finga yo soki ozalaki mwana malamu est ce que yo okoya ofinga mobali ya grace yo okoya oloba mabe ya mobali ya grace te au meme soki baza na problème na bango yo okoya oloba yango te mais nionso wana ozoya nango na kuzu tu dis aux gens que grace mutu azo tindo toyebi mais arrete oko detruire ye ti wapi Ye pe lokola aza naive azo croire na yo ozo kende ko detruire ye kaka pourquoi tu veux ça ozo luka nini yo olukaka na place o regler ba situation oza nango mais tu es entrain de chercher de detruire les gens kombo ozo tanga tanga wana yo neneya tala nde na monaki yo poussière tala nde na monaki yo poussière nayo raisonner na ebela mbongo yo oyibi wana tu n'as rien fait avec ça mais ozo senga nga mwa mbongo ya carburant mwa 20 dollars ya pamba na pesi yo Mais vie soki oye bo pupola mutu bo finga mutu bozo bosana na mutu yango ke yo penza neneya bazui yo kaka batie yo awa bazui nga batia neneya ba poni yo batiki nga really ah vraiment le ridicule ne tue pas Jesus. Oyebi moyibi moyibi eza moto afongoli sac ya moto oyibi nga nasala cop e marcha te esala mabe pe nakanga maboko te nakanga maboko te nde omonaka bo nakanga maboko te eza affaire Nakobongisa yango mais yo sikoyo detruire combien de mabala ya batu oyo ezonga susu te nde olingi o detruire vie ya Izi Mukasa nde olingi o detruire vie ya Izi Mukasa Mamu le prophète nga ba jeux nayo ba kimito wana nga osala nga yango te yo nde mutu o detruire libala grace nde o detruire eza ya mamie la chasse nde o detruire eza ya ya penielle nde okomi troisième personne na victime na yo ya misato eza grace oza mama moko boye mabe oza kutu mama te non mamu le yo oza problematique Toto kosa na Bellevue makambu yo banda nga detruire libala ya grace oa mytho lobi nga alala kiti bino mutu obenga ye nga na appel conference est ce nga abenge bino yo asongi songi na tie yo ba preuve ya batu oyo obenga oyo ba benga oloba mabe omoni na conference wana mutu wana oyo na tie numero wana oloba na ye nini pona grace oloba na ye nini pona grace mytho lokuta mopanzi ndoki donc osimbisa Yvette touche na mobali na mobali na obaki ona etoli oye mobali na nga otia suki wana Oza liboma na mutu na yo niama ndoki mwasi anga baza mbangu mbangu te. Mwasi atemba bloka te mulopo mwasi atemba bloka te yo apromatique te mulopo mwasi atemba bloka te okosanga baza obanda oloba mbangu mbangu ya o enregistre eh yo oloba mbangu mbangu nga nazala na voix te nga na oloba kaka na voix na nga mukie wana eh nga kaka na voix na nga na mukie mukie na na oloba kaka Ma vie ya batu trop bape grace moto alukaki yo moto oluka grace ye po batiki moluki grace aluki yo na nini pa munene abima lokola etouffement na kati ya robe so makele esili na osala live mosusu po bebisi ma vie ya batu trop bape grace moto alukaki yo moto oluka grace ye po batiki moluki grace aluki yo na nini pa munene abima lokola etouffement na kati ya robe. C'est pas possible ah non na nga na yo na yango bako benga etouffement oh my God. So makele esili na osala live mosusu po bebisi ma vie ya batu trop bape grace moto alukaki yo moto oluka grace ye po batiki moluki grace aluki yo na nini pa munene abima lokola etouffement na kati ya robe abenge bino nyonso bobenge nga na minuit ndeni nga naza nzambe kuna bake botunisa na makambo na nzambe Capture ya ya numero no eza nazui numero no oyo wapi po lelo obengi nga numero mosusu oyo ebengaki nga lobi na minuit te nazui yango eh nga mulopo kosakana nga te mulopo kosakana nga te songi songi Dallas mobimba bayebi songi songi na bato osala na bango babenga po esangaki balobisa ko te pona songi songi mosala no yango wana kopanza mulopo kosakana nga te. Ya marraine marraine asambelaka te marraine abomba bo salite eza si c'est vrai ou faux nayebi te mais marraine soki omoni mwana mabe osala nini tokota prière ba marraine ba ma debo kamanda ba marraine ba sœur l'or mbongo asimba nani Deborah buanga toyoka na likambo ya Deborah buanga fuite baza na baza na problème baza ata matata te da toyoka fuite jolicia sambi ma debo asimba ye toyoka fuite. Na esprit destruction te, mwa moloko. Esprit destruction eza yo. Yo eza cope no. Yo bandi yango lelo, tobandi yango na Grâce to fait ya mozo comprendre te. Soki ezalaki Grâce moto ya liboso, tokoba e mwa moloko. Yo mona obebisa mariage na yo ya liboso. Mpo nga mpe naza na problème na yo te. Namoni nde okoma obebisa bato ebele. Moto mosusu oyo okoya victime, zela na osala analyse ya bavictime na yo. Ka lelo ti tokoma 20 heures, na osala pa analyse ya propre ya bavictime na yo. Wana na trois victimes na vie. Victime eza Caleb, yo bana na ye, baparent yango bakoma divorcé mpo na yo. Lelo Peniel se retrouver na basituation oyo, tu fais partie à 35. Napesi yo bapourcentage nyonso te. Tu fais partie à 35. Eh, tu fais partie à 35, mwa molopo. Lelo Grâce na libala na ye 4 mois, marraine obimisaka basoupçon. Sikoyo olingi naloba nini? Natiaki bapreuve. Soki eza bongo te, baleki bayesingaka eza bongo te. Ye matama asala direct lobi eleki, après 2 heures du temps aefface direct wana. Na direct wana, après 2 heures du temps, nayebaki bato esi batalaki, bato esi bakopiaki, bato baza yango, baza na direct wana. Afukami mpo asenga président Caleb pardon. Effectivement, Mavinga 1 eza mot de passe ya moko baréseau sociaux ya papa Caleb. Bentula de eza moko ya bacode ya Sikoyo ye azwaki bamot de passe yango wapi? Oyo ozali kaka artiste simple, ozwaki bamot de passe wapi? Mavinga na Bentula yango, soki eza bongo, ye azwaki yango? Ye moko alobaki yango na direct. Alobi effectivement eza bacode ya papa ya président, mais président limbisa ngai. To biso totindelaki yango mama Mami. Batindi soki ezalaki katindelaki mama Mami na esprit akoboma libala te. Po ani atindaki na réseau sociaux na ye moko te, acréer faux compte po atindela mama Mami babiloko nyonso to intimité to ya papa Caleb. Mobali nini yango azalaka parfait, parfait, parfait na ndako ya libala? Mobali nini? Sikoyo yo oza actrice, sikoyo ye okoti na vie ya président mpoza babiloko. Merci. Ona niveau mopongu bebe wana, vi na ye mopongu mbikudi matama wana, vi na ye, vi na ye kokabola, kopanzali, komona bato aza ensemble te. Wana vi na ye. Non, libala wana soki ekufa, soki totali bien, ezalaki mpona makambo. Sikoyo wana ka oyo bino boyebi wana, sikoyo kaka bino boyebi, sikoyo bino boyebi te mabala combien abomi na Dallas. Bebe, makambo no nde ezoya lisusu na kobolela. Aboma yango kaka na bamot de passe yango azwaka to ndenge ni? Explique biso na bato. Ye aza moto ya batechnique ebele. Oyi teke technique ya mwana asala eke mwana oyo lokwa baoya osolola lobi libala nde na star ekozonga. Mwana akobala star te, fona kase, fona kase. Lokwa nga na gigolo, oyo akozala na star te, fona kase. Nalobi te, excuse. Destruction, yo oyebi ke tu n'es pas contente ya libala ya Grâce. Otikala kozala na esengo nango te. Alors ne crée pas de choses. Okotiseli nga numéro ya robe, je ne savais pas soki eza na kocréer babiloko te. Maman, tu peux m'insulter, tu peux tout faire, mais sauf que kocréer babiloko te. Ok, arrête. Naza na temps wana te, Oza na posa nde opousse nga ndenge opousse bato mosusu mpo badécrire Grâce. C'est ce que tu veux. Okoyaba, ozofinga. Yo soki ozalaki mwana malamu, est ce que yo okoya ofinga mobali ya Grâce? Yo okoya oloba mabe ya mobali ya Grâce te. Omeme soki baza na problème na bango, yo okoya oloba yango te. Mais nyonso wana ozoya nango na kuzu. Tu dis aux gens que Grâce moto azotindo. Toyebi, mais arrête. Okodétruire ye ti wapi? Ye mpe lokwa aza naïve, azocroire na yo. Ozokende kodétruire ye kaka. Pourquoi tu veux ça? Ozoluka nini? Yo olukaka na place orégler basituation oza nango, mais Moloko, nga naza lâche te. Nga pa maa mobimba bo nayebi so na mokolo ya Grâce ozoyeba ya combien d'année. Mwana moke lokola Grâce akoki kotindanga nga? Maa mobimba bo nabimisa daya na makila. Mwana moke lokola Grâce akotindanga? Oza liboma. Nalobi na nani? Nalobi na kuzu te. Nga alobaka na kuzu te. Nga bato nde no bocomprendre nga te. Ma soki boza ana a nalobaka, soki likambo nasololi na Grâce, naloba nasololi na Grâce. Omoni ya yo, nasololi na Grâce te. Ya yo kote okendaki kotongela Grâce nde ezongela ye. Nga nde nasalelaka direct. Mais soki likambo eza, nakoki na Grâce: "Ah Grâce, likambo eza boye." So bisinga aya te, eza boye te, eza boye te. Eya makambo na ye. Nga baa maa mobimba boye na monene na nga, naza yango. Mwana, mwana lokola Grâce ake kotindanga oya mpoli kaka mpe nakuza. Oyebake Grâce moto akotinda ndo nga. Grâce abandi otindaka, esalela nga boye wa liboma. Grâce atindi nga te. Buloto yo ndo asongisongi. En fait, so Grâce atindi nga, donc Peniel mpe atindi nga. Mami Achat mpe atindi nga. Moko okende na likambo ya président Caleb na mwasi na ye. Makambo Mama. nyonso nabimisaki, natiaki bapreuve. Soki eza bongo te, baleki bayesingaka eza bongo.